nyonso kolela ntango nyonso kosesa bango misala ya makasi souffrance ezalaki ebele bien aimé babandaki kokanga ntango nyonso kolela malgré bazopesa bango ya kolia me bazokolia likolo ya fimbu vi na bango ezalaki mpenza malamu te malgré bawumelaki babotanaki ebele kuna mais bien aimé bazalaki kaka na kati ya souffrance kino babandaki kolela na koganga nzambe lokola aza nzamba mawa ayaki koyoka bakini na bango ayaki koyoka kolela na bango ayaki komona pasi na bango nzambe alobi te esengeli na kangola libota oyo bawumeli na pasi nzambe ayaki kosola na Moïse akolaki na ndako ya Pharaon akutani na ye asololi na ye alobi na ye kozokende kokangola libota na ngai alleluya alleluya bien aimé kozwa Égypte tozomona ngo lokola année autouti année ya 2018 touti na année ya souffrance touti na année ya calvaire touti na année ya problème année ya échec année ya makambo ebele année ya maladie bien aimé malgré la Égypte babandaki kolia komela malgré biso tobandaki komona ntango sur loboko na nzambe mais tozalaki na kati na basouffrance bien aimé tokoti na basouffrance na makambo toyebi te tokoti na basouffrance na makambo tokanda te bien aimé bible esala bana biso baancetre na biso basina bapate oyo biso toyebi te oyo mema biso lelo na souffrance de génération ti na 4e génération ndenge Abraham yeba désobéissaki génération nsima yango nde tekotaki na bowumbu ndenge mpe biso tokoma kolela bien aimé tozosambela lokola tozosambela te tozokoluka nzambe lokola tozoluka nzambe te makambo ezosimba te mpo na nini makambo oyo tozosubir eza oyo biso moko tolukaki na volonté na biso te eza oyo biso moko tokandaki te mais eza oyo bancetre na biso bakoko na biso bapapa na biso balukela biso makambo na bapasi na bango na bakotangisa bakila na bango yango lelo biso tozosouffrir toza na kati ya Égypte towuti na 2018 na kati ya Égypte na kati ya bapasi na kati ya minioko bien aimé tozosubir oyo biso tokandaki te alleluya tobeteli Yesu maboko ntango mosomilela komitunaka mpo na lipasi ozosila te nazosambela nzambe nazosala ekobo te nazosala masumu te mpo na temps de souffrance mpo na temps de malheur bien aimé source eza na source bien aimé bana Israël source na bango ezalaki nde pasi ezalaki Abraham bien aimé makambo so toignoraka te touti na année ya minioko année ya 2018 toresir lokola toresir te baprojet nyonso oyo tobongisaki makambo nyonso tokanaki na vi na biso ekokisama tokomi ti na suka ekokisami te mais bien aimé basujet wana tokokende nango na 2019 tozomona makambo mosusu tozomona makambo soki nzambe akosalela biso baprojet bazobokisa likolo na biso yango tokende nango na 2019 oyo nzambe ezalaki na 2018 toantere yango ndenge nzambe anteraki malédiction ya bana Israël anteraki yango ayoki kolela na bango abisiko nazotinda moto ya kobimisa bino na Égypte bien année ya 2019 tozobima na Égypte tozokende na terre promise lie na biso eza Kana eza lie ya bonheur eza lie bamana ekulaka eza lie ya succès eza lie ya réussite ya makambo ebele lie ya santé lie ya mabala lie ya makambo ebele bien aimé nzambe ayebisi bana Israël nozotinda mozo ya kobimisa bino bozokende na terre promise oyo eza Kana alleluya tala makambo esika ekoyo ezali wana obandaki le 1er janvier il y a 2018 lelo tokoti sur le 1er janvier il y a 2019 obini na Égypte sikoyo bani sikoyo nzela ya Kana me na nzela ya Kana makambo nini ekweyaki kuna eske bana Israël yango bakotaki Kana est-ce que yo mpe na 2019 okozwa oyo nzambe abongisi mpo na yo ata ozoloba amen ozokokanga est-ce que oza sur na nzambe na yo okozwa yango oyo nzambe abongisi na 2019 amen bana Israël bakotaka combien tozolaka pesa kondima amen te amen bien aimé nzela oyo bana Israël batambolaki ezalaki nzela ya mokolo moko na ndambo nzambe elargiaki yango atia bango basala 40 ans mpo na nini nzambe elargiaki alingaki ayeba fidélité na bango alingaki koyeba bango bakotambola ndenge nini estce bakondima miracle onga nasaleli bango estce bakondima ngai mpe na ndenge nalongoli bango na kati ya Égypte
Bien mona qui miracle la misu. Bah comme la mer rouge va souki. Bah moi y est balé à mon nez ma sou ezate. Moyenne de la population n'a ma sou ezate qui 50 bah quoi ko 4 sate. Batali na sima makale zo mata putule zo tikala. Pharaon zo ya bien aimé. Bah dit bah ni kaka wana. Bah bossa ni ke bah uzaki na pasti. Bah bani na ko chola Moïse. Oye popo mabiso, oye posa la biso mabe, suko Pharaon soya, toko suka ndeyeni. Ba boss ni même les 10 flots o nzamba sala ki, loko le preuve liboso ya Pharaon, ba boss na ki yango, ndenge ngai na yo, to boss na kango. Comment toujours la quête toujours quand on la succès. Amen hein. Amen. Ba bini ya go chola Moïse wana. Nsamba mimoni si symbole loboko. Bien mais à passer la maille en deux parties. Maille tellement ngambo kuna ngambo. Bana Israël banyataki mabele na makolo. Bakoai ko simba mbisi na maboko. Maille tellement ki lokola ngomba. Ba mona ki miracle ensemble. Nsamba alebina Moïse, yebisa peuple la yo que lelo libota nyonsa Israël et comment on ndenge nini ngai nzambe na kospambola bango na kosala likolo na bango. Amen hein? Amen. Ba message bon ekiti na 2018 pour la biso na kopambola yo ngai nzambe na zakati na bino ngai nzambe na sala etonga o ngai nzambe na kostala est-ce que maloba na nyonso tozo ki en considération et kokisamaki ekokisamite pona nini pona marche ya Egypte tiko kende Kana makambo eza na kati wana bana Israël bakomi na nzela babandi kotumate Moïse tozalaki kuna tuyaki ataki bazali kobeta biso tobandi kolia misuni omemi biso bisika pasi bisika tozonyokwama tozo mai esate Moïse akeli abeti nzete na libanga mai ebimi nzala biloko kolia esate Moïse abondeli mane ekiti lokobo damba salaki nyonso po atalisa bango bonté na ye lelaki nzamba atalisi bonté na ye atalisi so ki bensambe na ye mais négligence na biso na incrédulité na biso yango ezosalaka tobungisa mapamboli oyo nzamba azopesa biso parce que mitema na biso ezala kobongisama te. Halleluya. Bana Israël bakei Nzamba epsi Moïse boni misanga na sokata ba histoire on peut temps venir en route. Nzamba epsi Moïse alobi mata na ngomba ya kozula ngai mibeko opesa pa ya peuple wana. Nzambe ko amonaka oyo yozo mona te. Amonaka liboso na biso binome. Okoko na kosenga mbongo pesa mbongo. Nzamba azoyeba déjà que siki na pesi mbongo. Asala kaka moya ya koya na église akokima na ye. Akobunga nzela na ngai akopesa yango te pasa na besoin molimo na yo akopesa yo te. Nzambe ayeba ke bana wana bakotengama alors na komema bango na nzela ya mokusa te bakende mama kota Kana na komema bango na nzela ya molai babandaki kotourne kaka bien aimé sotali carte géographique soko otali mpe babandaki kaka kotourne bazotourne bisika moko ezalaki nzela ya mokolo moko na ndambo me basalaki nango 40 ans bien aimé. Likambo na eza nango likambo ya mokolo moko likamuneza na likambo sanza moko likamuneza likambo ya mbula moko mo osoko tourner na ngoka kawana parce que nzamba azomona motema na yo eza ndenge nini. Haleluya. Amen. Moïse akeko mata na ngomba tuna mibeko bisika batikalaki Aaron abato nyonso bazalaki wana balbito Moïse banake yake na libela kozonga suste to ebini nekte komeli kuna tosala ekeko na biso nzambe na biso tosala nzambe na biso tokongumba mela nzambe tokena eti na Kana tosala ekeko na biso ya ngombe tosomisa na ba or na ba diamant bien bazalaki ba rassemblaki basoki ba bijou na ba biloko na bango awakuta mekai kosala solo susu pona le kubu na nzambe mais oba misu bazalaki wana basalaki po ekeko na bango ya ngombe batie wana babandi ko adore ye babandi ko langa masanga kindumbe bandi makamnese bandi bisika trajet bebaki yango wana permetaki bango te bakota na terre promise bazwa possession biloko na bango nzamba bongiselaki bango esalaki licence ya mosala ki bazwango te bango badoraki banzambe mosusu Bible yake nzamba abina partage la gloire na ngala moto te
gloire ya nzambe bapartage kango na moto te bien-aimé bandimaki bazwa nzambe mosusu babanda koadore na place ya nzambe eloko nzambe aboyaka epai ya satan yango wana alingaki bakokanaki bokonzi bazala na gloire moko. Amen. Susu tozo koadore ngai na tosali nzambe na biso yango terre à terre promise ekomi passe pour na biso tokoti na masumu bien-aimé kolongaka na 2018 tokoma na décembre bisika babongiseso makamalamu tokoki kokota ngo te mpo na nini kotonga eza kaka biso koswena eza kaka biso kozinana eza kaka biso oyobala moto nalingi olingi ye te okende kotonga moto na pembeni kozina eza kaka biso sali mpe nzambe na biso mosusu oyo tozali koadore bible elobi ke oyo nyonso ezali ya nzambe te eza ya ye te soki eza ya ye te soki eza ya satan ekosali. Alléluia. Mais la promesse yango ekokokisama ndenge nini ekokisama te bien-aimé bango badoraki nzambe na bango basalaki ekeko biso mpe toza koadore nzambe na biso me nzambe ayanoulaka libondela basumuki te okoki kofanda na likambo okoki koyiba okoki kotonga okoki kosala ekobo okoki kosala nyonso mabe koyina koboma yeba yango kaka ke donc ozala nzambe te wana okomi deja na nzambe mosusu liboso na yo okomi na nzambe mosusu liboso na bien mo okomi koadore masumu etondi kati na yo elati nzoto ndenge nini okozwa bapromese oyo nzambe apesi yo oyo abongisaki mpona yo okozwa yango te motu oyo azwelaka eloko epai ya nzambe ase disciplinaka po yebike nazozela eloko mwa motuya oyo ekouta epai ya papa discipline eza te makambo ya mabe ebele bien susi nange ezaliki na nde ya 2019 tokota na nzambe mosusu oyo toponi te nzambe atonisamaki na kanda abina Moïse tala pepe oyo etikaki tala ndenge batamboli tala makambo akomi kosala nzambe atonisamaki na kanda abina azoboma bango nazosilisa bango nyonso bien-aimé nzambe akomi na kanda bien-aimé nyonso osalaki na 2018 otika oyo nyonso otambolaki nango na 2018 otika baseparation badivision totika tokoki kokota nango na 2019 te lelo toza koantera ngo awa lelo toza kotika ngo awa ntango tozobima pepele tozobima na molimo mosantu tozobima na nzambe mpo makambo na biso esimba bien-aimé ntango mosusu tolukaka bandoki eza biso moko toblokaka bavi na biso akose bakomportema na biso. Alléluia. Tokoma bato ba raison ngai ndalobaka ngo bana mbala nzambe abengelanga makambo ya koteya fwa te ngai mbala miso kotelema teya nanga nateyaka fwa te nzambe abengelanga ngo ti ekotaka nango na kati ya mateya mezaka mateya nanga vrima te na vantisa mateya nanga na fwa nzambe ateya abengelanga te nateya kopambolama bien na koteya yo kopambolama soko obangi nzambe bible elobi ke nzambe alobi je n'ai jamais vu un juste abandonné qui se mendiait un pain. Tango zo tambola na nzambe za juste nzambe wana kotika yo te atosinge mbongo ta kopesa yo kaka atosinge libala ta kopesa yo pozo mona sainteté na liboso na yo atosinge yo lopangu te akofongola porte okozwa mpona nyonso tambola na tenti na yo ngana koki koteya yo to kopambolama ngana koki koponama teya te ke soye béni au nom de Jésus ser na moni yo nzambe azoloba na nga ozozwa mbongo ebele nga baprofessionnel ezalaka te nga nzambe abengelanga na senda te ya kaka repentance message na nga natambolaka nango yango wana amen tambola na nzambe nyonso eza epai na yo nzambe wana akopesa yo akotika yo te akotika yo te soki ndeke ko tezolona tazolia bon oyo akela yo mpenza azumba esprit na ye akotika kati na yo comment akoki koabandone yo quelque soit souffrance minyoko azaka kati nazotambola